mwasi ya malonga zali nde likambo kouta na nzambe. Mwasi ya malonga. Shalom. Shalom mbote partout nzambe na biso. Azwa lokumu nzambe abongi na nkembo, abongi na lokumu na mashanjoli asali biso ngolu. Tokutandi mokolo ya lelo, tokutandi bobele na ngolu ya nzambe na biso na bomoi. Tembi na biso ya lelo ezali Mokristo esengeli kokola. Mokristo esengeli akola. Mokristo nyonso tu esengeli akola. Shalom papa. Shalom mama diakonis Ominsita. Nzambe azwa lokumu. Amen amen. Tobondeli. Na kombo et le roi de roi, le Seigneur des Seigneurs. Na kombo na Kristo Yesu sous la présence na yo. Na lisungi ya molimo santo. Totiki plateau oyo na boko na yo. Émission René Fubisi na boko na Nzambe. Totiki servante na oyo pesi maluwa pona tokabula na boko na Nzambe molimo santo yo contrôle. Tobingani ngwani sur la Satan entourage oyo na plateau qui nous fait bikauka. Règne quand il est Saint-Esprit au Kambabiso du début jusqu'à la fin au nom de Jésus-Christ Nazareth. Amen. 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 Nzamba zwa lokumu. Mokristo esengeli kokola. Mokristo esengeli kokola po mutu soki abotami. Abotami azana nu bebe akomi konguluma, akomi kovanda, akomi konguluma, akomi kotambula, akomi kokola inanede tibambula. Donki na mutu akolaka. Na molimo pe mutu abotamaka. Mutu soki ayambi Yesu Masiya mokonzi pe mobikisi, ayambi ye, akutani na ye, apres tango asengi bolimbisi, andimeli Yesu Masiya mokonzi pe mobikisi, ayepa ya nkolo, kolo Yesu Masiya alimbisi ye, kolo Yesu Masiya sukoli ye, azwi batemi ndenge toyebi, akomi kosambela mutu asalaka nini mundimi akolaka, akomi Mukristo, akomi mwana Nzambe akolaka. Akokola ndenge nini? Akokola ndenge azoko kende na eglize. Na eglize azokende azoyoka maloba Nzambe. Tango azoyoka maloba Nzambe azokokola. Akokola siko na nzela ya koyoka liloba Nzambe. Ndenge moko pe mutu soki abotami na se aliaka, amelaka, azomela, azokolia na betapi nyonso tu pe azokokola malamu. Ndenge moko pe mundimi. Mundimi soki mutu akomi mundimi. Azokende na eglize, azoyoka maloba Nzambe na nzela ya basali na ye nde azokokola. Mundimi soki oyamba Yesu Masiya mokonzi pe mobikisi okendaka na eglize, ozokokola te eyebanaka papa. Eyebanaka soki ozokola te. Soki po ozokola eyebanaka. Omona kaka batu bakoloba. Mutu oyo azalaki boye, me akomi boye, akomi kosambela, azalaki boye, azalaki soki ayini mutu, azalaki soki asali soki afingi mutu, me mutu oyo ata bafingi ye mazozongisa te. Donc ekomona na bilembo ke mutu oyo azokokola penza na molimo. Ekomona na batu bakomona yango. Mutu ye moko te mutu akoloba papa. Po ezaba misusu balobaka ngande vima mutu naza vrai. Vrai chrétien. Ngande mutu nasambilaka na solo. Ngande mutu naza vrai mundimi. Ngande penza mutu nazali mundimi. Ezaba misusu balobaka ndenge wana. Me nakotala na misala boye ezomona te. Ngande penza mutu nazali musali ya solo. Ngande penza naza mundimi ya kala. Na yamba Yesu kala. Antuka nga na banda kosambela kala. Antuka nga vema na kolili vina nga mubimba kaka na kikretie kaka. Na eglize kaka vina nga mubimba. Na koyemba kaka. Vina nga mubimba na kosambela kaka. Me soki batali vina yo mubimba na kosambela me lolengo yelaki kaka. Na makambu na yo ya mabe. Na bambumba na yo ya mabe. Lolengo yelaki kaka.
ne yango kaka pe ndenge kaka pe ozokola na age ki mukolo bato bayebi en tout cas ye vi na ye mobimba ayembaka kaka aza moyembi asambelaka kaka aza mosali mais achangeaka kaka te kutu mpo mabe soki olongoli yango te papa ekolaka ebotama kaka ezokokola kaka donc omona mutu aza na eglize asambelaka me tellement longoli mabe te omona mabe yango ezokokola kaka fale malamu nde omona nokola na molimo yo sikoyo ozokola na molimo te mais osambelaka donc mundimi emonanaka ke oyo penza bato mutu bakoloba oyo nde penza azokokola na molimo bango mutu bakomona ke oyo en tout cas tanga bande kosambela azalaki boye mais sikoyo akomi boye donc ekofunda na misala bato bakomona ndenge tomonaka nzete bato bamona ntango baloni nzete ntango to baloni kutu ntango mosusu bato bamonaka te ntango mosusu bato bamoni ntango mosusu mpe bato bamoni te ezala moto aloni ntango aloni okomona aloni kaka mwa ntango mosusu nguba oyo ntango mosusu mbuma moko boye ntango akolona kwale bato ntango bakomona en tout cas balonaki awa nzete asavuka to balonaki awa nzete ya mbila to balonaki awa nzete ya manga donc bato nde bakomona oyo eza nzete ya mbala ya manga ekomi kokola ti ebimisi mpe bambuma nango ekomi obimisa mpe bambuma fleur bambuma nyonso tu bato bamoni donc bato mutu bakomona na misala ke oyo mpenza mondimi oyo akoli nzambe azwa lokumu na nyonso tu mpo ti nzambe mutu asali biso sungolu mpo na tokutana na ntango oyo papa tolingi toleka oza likambo akobakisa papa oui mama diakonese bamintita amen tembe oyo vraiment ezali te moko malamu na biso oyo tokóma bana nzambe awa tembe olobi ke moklisto esengeli akola esengeli kokola donc moklisto nyonso tu moto akomi moklisto oyo azali comme aza lokola kristo ye mabengi mokristo donc mutu nyonso oyo abotama ekelemo ya nzambe akóma na mokristo te me ntango nzambe asali grâce molimo santo aconvaincre ye abi yo ngai nzambe naza na posa nasalela yo okóma mwana na ngai mpe mosali na ngai mutu wana sikoyo balongolaki na ngambo mosusu balongoli na ngambo na satana to na ngambo masumu lo ntango yesu kristo alongoli mutu na ngambo satana ngambo masumu akotika ndenge wana te akómi sikoyo mwana na nzambe na nzela seigneur jésus akómi mwana na nzambe sikoyo nzambe akosala nini non oyo okola okómi mwana na ngai nakotika eboye te mpona wana sikoyo kokolisa ye mutu akolisa biso nzambe na nzela maloba nzambe tokoyoka na kati église ozalaki bebe spirituel mais nakoyoka koyoka bike la foi vient de ce qu'on entend ce qu'on entend vient de la parole de Dieu neza na Romains 10:17 donc koyoka kokola na biso yaka na liloba koyoka liloba mais mpona mpe liloba ngo ekola kati na fo tikela ngo place otikela ngo place na ami na yo mpo sikoyo banda kolia bile ekolisa kondima no tobengaka la croissance spirituelle kokola sikoyo tozoloba ya nzoto te ya bambula te osali na kati église mpo bona sali 20 ans biso tobanda église wana ngo bazolobila te epi kokola sikoyo na molimo moni ntango tokóma bana nzambe mama yesu kristo makila sopaki na montane na ngolongo te na kulusu esokolaka bosoto nyonso tu mpo tokóma bana tokutama na nzela seigneur jésus lokomi mwana ndenge aki na mokili makila na esokoli biso esokoli bosoto nyonso sikoyo ami na biso ekomi propre sikoyo nzambe akosali na kotinda molimo santo pabike oyo lokomi propre zoto tokomi propre sikoyo molimo faya kofanda na ami molimo ndakolisaka sikoyo mondimi na koyoka maloba na nzambe okomona bambuma ebandi kokola kati na ami ya mondimi ndenge olobi par exemple azalaki kofinga mwana yango moko elongwe boboto ekoti azalaki mutu akanda kanda elongwe akomi motema komukanga motema azangaka bolingo alinga bato te omona mbuma ya koyina elongwe bolingo kondenge bambuma ezokota moko ezokobota wana nde kokola mondimi yo moko kobeta tolo te non bato oyo baza na libanda bafrère basere oyo bayebaka sere oyo fana banda kota na église changement azalaka monoko azalaka koyina bato azalaka kofinga nkutu ye kutu blague ta banda kobunda mais akoma du akoma kala donc bambuma yango moko emonisama na miso na bato yo okobeta tolo te mama yango nakoki kobakisa alleluya nzambe azwa lokumu mpona ntango na biso totangi nano banzembo mokanda ya banzembo
92. Oui, tout un mukanda ya banzembo. Psaume 92. Tangi na 13. Alléluia. Psaume 92 na 13. Natangi na kombo na Yesu Kristo de Nazareth. Psaume 92 na 13. Abalobi boye. Bapesi. Maloba na Nzambe lobi boye. 92 na 13. Kasi bato ya bosembo bakolaka lokola nzete ya mbila. Amen, amen, amen. Nzambe na biso azwa lokumu. Bato ya bosembo bakolaka lokola nzete ya mbila. Nzete ya mbila pona ko nzete ya mbila pona ko kolona yango papa ezaka ndika kake ezaka kandika kaka ndika kako toyebi na mboka mingi ozwi ndika otete yango poli yango ndika wana yango suko balonaka soki baloni ndika wana so yango ebimisa nzete mbila nzete mbila pe pona ko koles ifoza na patience ekola kolate lokola nzete mususu lokola neto loni bite ute koloni lokola nzete mususu nzete me yango eumelaka soko loni yango pona kokola yango sikoyo nzete ya mbila pona kokola yango eumelaka soki oloni yango après bambula nde ekoli mbato awa bibelo bina biso na banzembo bato ya bosembo bakolaka lokola nzete ya mbila nzete ya mbila eza richesse makasi eza richesse na kati wana soki sikoyo oloni nzete ya mbila ate umelaka me okomona ekobimisa babiloko ebele oyo ezake bato bazalaka nango posa oyo tozaka nango posa ekokani na banzete mosusu te ekobimisa babiloko ebele biloko sikoyo ekobimisa okozwila yango mbongo na kati wana bazwi a exemple ya basembo bakolaka bato ya busembo bakolaka lokola nzete ya mbila nzambe azwa lokumu papa mpona ntango na biso mama na kati balbate bato bosembo babika bato ne de nouveau o bakabwana masu alléluia basu comme na makila ko masia batambula na sentete bango bata bosembo lokola komi mosembo bakomaka basante bakoma bosembo babota maka bakolaka lokola nzete mbili po bali richesse za kati na yango to bengi bambuma fruit de l'esprit tokoma wana papa alléluia bila ndenge tolobi eza na richesse ebele nzete ya mbila ebimisaka babiloko ebele batongilaka yango ndako batongilaka yango bandako ebimisaka mandalala ebimisaka babiloko ebele bandika mafuta basavo kikombo donc eza na richesse ebele batongilaka yango ndako donc soki totali eza na ba richesse ebele ebimisaka pe masanga ya mbila tsamba soki na bosani te kombo nango tsamba papa tsamba eutaka na nzete ya mbila donc eza na ba richesse ebele na kati ya nzete wana ondire ebotaka pe banani oyo baliaka batsombe richesse ya wish batsombe ya bakongo batsombe baliaka yango mingi bakongo donc eza na richesse ebele na kati wana eli na biso kokola soki tokoli wana eza malamu soki tokoli te eza mabe mundimi esengeli kokola toke sikoyo na bambuma papa totangi na Galati 5 ndenge tolobi ke richesse mundimi esengeli kokola to bato ya bosembo ndenge totangaki na banzembo bato ya bosembo bakolaka lokola nzete ya mbila totangi siko richesse biloko nzete ya mbila abimisaka siko tokei kote lisusu oyo ezolakisa biso bambuma ya mundimi ya kokola ndenge nini ndenge toutaki koloba mundimi ya kokola ntango akobota mazalaki na bolingo te bolingo yango mbuma liboso emonanaka mutu soki aza na bolingo te toyebi mabe ndenge nini ezalaka koyina ezalaka kosala mabe ezalaka makambo ebele ezalaka kofinga kotiola makambo ebele me bolingo nde yango eza malamu
mutu azangi bolingo akomona nzambe te. Yango mundimi na bambuma oyo esengeli mundimi kwa kola azala nango batengeli biso ya liboso ezali bolingo. Ya liboso bolingo. Bolingo sikoyo nde yango mbuma liboso mwana nakake mundimi oyo akoli a changer. Mundimi oyo akoli a changer za bolingo. Mais pona to confirmer maloba nzambe totangi na Galati papa. Oui, na Galati 5 totanga na tokata totanga na 22. Amen. 23. Aba liblike mundimi. Azali lisusu mombo ya masumu te esengeli kokola. Amen. Na 22 bakomi boye. Nzokande makambo bato basalaka na nguya ya molimo yango oyo ndenge kolo alingi na mundimi azalela balinganaka. Amen. Donc lexi bolingo. Bolingo. Balinganaka. Amen. Amen. Balinganaka. Bazalaka na esengo. Amen. Pe kimia. Bakangaka mitema. Basalisanaka. Bazali na motema malamu penza. Bazalaka na bondeko ya solo. Bazali na boboto. Amen. Pe pamba. Bazala boboto pe basalaka bolamu na bato nyonso. Makambo nyonso oyo mibeko epekisi yango te. Ezali malamu pona mondimi kokola na yango. Amen. Amen. Nzamba zolo kumu papa. Soki totali bato bazaki na ngambo mususu na likolo na Galati. Bambo mususu bazaki na ngo. Ya mabe. 18. Mais soki muto abotami mbotama ya sika. Mbotama ya sika pa ya nkolo ko botama mbotama ya sika. Ozaka kateke oye na église osali bambule belé nano botama mbotama ya sika te. Oyo zomona ke na koli na bonzambe, na koli na église, mais bato bazomona to nzamba zomona yo ke nano botami mbotama ya sika te. Mbotama ya sika eza nécessaire na mundimi. Mundimi esengeli abotama mbotama ya sika. Tango botami mbotama ya sika kotikala kaka bébé spirituel te. Kotikala kaka bébé kaka te. Esengeli na yo okola ndenge tolobi okomi ko vanda okomi ko konfuna okomi lokomo mela miliki okomi ko dendo poto okomi ko buka mikwa. Donc esengeli okola tango zoko okokola ndenge ni pokola na molimo okokola ndenge ni tango zoyoka maloba nzambe na église siko tango zoyoka maloba nzambe na église il faut tiaka ngona misala. Oui. Soko tiaka ndena misala nde wana yango kokolisa yo po maloba nzambe za mutu azomela mai azomela miliki azolia potopoto azolia fufu donc à partir ya liloba nzambe nde ozokokola soki ozokolia liloba nzambe te ozomela mai ozomela mai ya bomoi te eza mpe liloba nzambe mwayo kola soki ozomela ngo te mwayo kola mpe eza te donc yo okendaka église molingaka te bateyake tika masumu okendaka église olingaka te batikaka ebongola motema okendaka église olingaka te bateyake etika mabe donc olingi kaka okopambulama okosala boye ata bato bamoni oyebaka kosambela te okomi kosambela makasi oyebaka komodere te okomi komodere oyebaka koteya te okomi koteya oyebaka kosala soki neti okomi ata bato bamoni yo eske wana yango eza kokola ya molimo wana yango eza kokola molimo te bato mosusu tokanzaka ndeko soki asimbi priere ye vraimen akoli na kondime ndeko boye soki asimbi koteya ye vraimen akoli na kondime eza mpona koteya te eza bapriaka mpe makasi bateyaka mpe liloba nzambe bayembaka mpe donc esengeli na biso bato bamona to nzambe amona misala na yo bambuma na miso bolingo ezalaki te bolingo ekomi bambuma ya molimo boboto ekomi otiki mabe nyonso tu ozalaki mutu na mabe motiki mabe bambuma ife monana ke okoli mpenza na molimo mokristo esengeli akola na molimo mpona kokola na molimo eza mpona bambula ebele te mais ezali nde na misala ife monana ke
oyo penza akoli na molimo kotikala kaka bebe spirituel te ata ndenge nini okendaka na eglize ozosala mosala nzambe oyebaka eloko te oyebaka koprie te okomi koprie okomi kotanga bible oyebaka kotanga bible te yango moto ezolakisa kokoli na molimo te donc kokola na molimo normalement apa misala tosalaka kokola na molimo ya liboso po yango eza na molimo oyo nzambe azomonela biso esengeli bato moko baye mutu yebaka kolimbisa te akomi kolimbisa mutu ayebaka ayebaka kosala bolamu te akomi kosala bolamu donc yango nde elingelakisa kokola na molimo yango liboso mundimi oyo bato ya bosembo bazalaka nango bato ya bosembo bakolaka na molimo nzambe azwa lokumu bambuma oyo batengeli biso eza vraiment esengo mingi mpona bana nzambe antuka mwa nzambe soki azali na bolingo antuka bolingo eza esengo eza ozalaki mawa oyepa na nkolo okomi na esengo eza malamu mingi kimi ezali eza malamu mingi bolamu eza bambumo nyonso tototanga ngo na Galati 5 isoki okomi nango yango moto elakisaka mpenza ntuka mundimi akoli koyoka mpe maloba nzambe kotona misala mpona yo moko obongoli motema ekomi kosala eza bien mpe kosalela yango mpe na sansi nini yo moko ntango obongoli ekomi koteya mpe bamisusu aye wana kokola ya moto ezalaka ndenge wana ezomona nanu yo echange nanu yo moko nanu oza nanu ya kochange ale okomi koteya susu mutu yo zeki na bolingo to okomi nango okomi susu koteya susu mutu oyo azangi yango mutu yango mpe akomi na yango siko mpona yo oteya yango etengeli yo moko nanu si osalela yango si otia na misala oza egoizi te sikoyo okomi siko koteya mosusu moninga lisusu azwi atia na misala yango elakisi kokola na molimo nzambe azwa lokumu papa molimo mutu fakola na molimo ndo olobike amen kokendeka te l'église ozalaka koyoka me maloba ngo ozoyoka ezokola te ezofanda na 1 minute ezokola te eza malamu te ndenge balobi na mokanda na Jacques na chapitre 1er na verset 2 babike bomikosa te bosalaka ndenge wana maloba ezali kotinda maloba ya nzambe ezali kotinda boyoka yango pe bobomba yango na mitema na bino pamba te oyo yo ozali koyoka esengeli osalelaka yango pe ozomona maloba ozali koyoka esengeli osalelaka yango pe otiaka na misala esi molimo santo aza kati na yo molimo santo akoti kati na yo ntango ozobota bambuma babike aboti mbuma bolingo fo mona miso na bato aboti mbuma obote mona mpe na miso na bato donc ozalaka koyoka ntango atei bolingo na kati eglise maloba na mpe fanda na ane na yo ebota siko mbuma bolingo ezalaki te mbuma bolingo eboti bato bangona na misala na nzela mbumana bato mpe balie mbumana kaka na nzela bolingo moto amonaki obana koyina okomolakise bolingo akoya abi moto azalaki andaolinganga te me banda akoma kosambela akoma na bolingo abana kokimama kopusa na penapena mpo na bolingo epushe ebendaka bato eza kambami na molimo santo okobenda motu aya kodécouvrir sika ozoka esambela ye mpe akoma kosambela nzela bolingo oyo olakisi ayamba yesu oyo sambelaka nde wana so totali ndika oyo ebotaka nzeta mbila yango mpe lisusu ndika wana bazwaka yango mpe so baloni yango mpe lisusu eboti mpe lisusu banzete ebele ntango so ndika yango ezalika ndika moko mais ebote kobota mpe ba 500 ndika ba 500 mbila ba 500 mbila baloni yango so eboti lisusu ba plus ba 500 donc mona epanzani mokili mbimba donc yango biso mpe lokola tokoma bana nzambe esengeli tokolaka na molimo na maloba kaka te oyo nasali 5 ans na chorale oyo nasali 5 ans na kolimbola oyo nasali 10 ans na intercession wana yango to bazo bakokola kosambela eza bien koyoka eloko eza bien mais kokola na molimo yango eza très important po yesu kristo akozwa bandimi bakola na kati na molimo aozwa babi spirituel te yango fo tokolaka na molimo na nzela parole toyokaka moni tolobaki ndika soki bazosopela mai te ekokola te biso mai na biso eloba na nzambe yango mai na biso omoni mosa samaritain la femme samaritain toza kuna te nzoka ndekisa azalaki mupakano plus liloba nzambe oyo toye kutu yesu kutu ayebaki ete me ntango yesu atei ye
azaleka koyoka pamba te mais atiaki yango maloba na mosala bamoko afongoli ane na ye mpe motema na ye yesu atie molimo kati na ye afe kocomprendre moni vie banda komene vie mabe siko azalaki mutu asoni elongwe azalaki mutu akoyina bato banda olinga bato te azalaki akotambola ye moko akomi kolinga bato ango na opanza sango malamu baya bampe babénéficie na nzela parole eloko ebolongo makambo misu mabe elongwe akoli siko po amelaki mai na bomoi oyo ezali loba na nzambe akoyebase ne jésus yango mondimi nyonso tofo okolaka na molimo tokolaka na connaissance ya koyemba te ya koteya te mais na molimo nde mutu mpe ya motema mabe pakoko teya yesu alobani abaki abitanga koya kowangana mpe bato mosusu mais eloko eleki numero 1 liboso eleki mondimi fa kola nano ye moko nzete ebotaka nano ye moko na nsima nde bana mosusu donc mondimi fo kola nano yo moko nsima kobota bana mosusu kobota bana ntango badoteya oyo ezobema kati na yo bambongo oyo ekangami na mongo ya molimo santo ntango na oto eza na force te molimo santo eza kati koti bambuma yango bando kotire bato mpo baya kokota na corps de Christ. Amen. Ekoza malamu mingi ntango okoli yo moko misala sikoyo yango tolobi misala bambume monani nanu yo moko misala mpe ezomona sikoyo yo mpo okomi koteya bamisusu ozoteya wana mpe bango mpe lisusu bayamba yesu masiya mokonzi mpe mobikisi bakola mpe lokola yo okoli bazwa exemple ekinkandi toyebaka azalaka boye mais ndenge biso mpe susu fo tolanda ye ntango bato bayamba yesu masiya bakolanda mabe batika bazalaki nango bakotika bango mpe susu bambuma susu ekomi nini ekomi komonana donc mondimi ifazala na bambuma ifazala lokola nzete ya nani oyo nzete ya mbila bato bosembo bakola lokola nzete ya mbila donc eza na biloko ebele bambuma ebele na kati bambuma wana eza na biloko ebele botaka na kati ya nzete wana oyo bato bakobénéficie nango soki totali papa bato ya bosembo ndenge bible elobi papa esesengo soki otali papa verset oyo to temi oyo papa bandakala bandeko bakolanda ngata mosusu bakoyeba papa ta mosusu oyo nayebisaki yo te temi oyo na 2000 entre 2004 to 2005 na ede ezalaki na église papa esiko banda kokamba papa moto otiaki séminaire otiaki temi oyo otiaki séminaire bokambaki yango na pasteur fidèle na pasteur fidèle bokambaki séminaire wana boteyaki biso mondimi esengeli akola sikoyo temi wana banda boteyaka biso ngai etikala etikala ta mosusu boyebi te ngai etikala ndenge kaka mpe kokomeza bien natiango mpe na kaye na ngai na pendant watei nanga natia mpe wana mpe na kati mondimi esengeli akola mondimi akolaka lokola nzete me bato ya bosembo bakola donc séminaire wana eza na bato ebele tobénéficia nango bandimi ebele tobénéficia yango otali ke onga naza na kola te kote nini donc ebele tosungama nango ezalaki temi moko vraimen ya motuya donc omoni ke bino bokoli eza mpe ndenge oyike bambumu ovo bino boza nango bopesi biso mpe lisusu tosali nini tozokambola lisusu na bato lisusu mosusu donc eza nécessaire nzambe apambola pasteur fidèle kota azali apambola mpe papa donc na séminaire oyo tobénéficia mpenza ya ebele nzambe apambola moko na moko kasi bato ya bosembo bakolaka lokola nzete ya mbila tosukaki wana mais continuaki wana partie A na partie B balobi ke bakomaka minene lokola nzete ya cèdre ya Liban ozomona mais continue na partie B bakomaka bato ya bosembo bakomaka minene lokola nzete ya cèdre ya Liban nzete ya cèdre mama eza riche na Liban nzete eza riche eza très riche esala makambo ebele nzete wana
ekolaka umelaka esalaka bambula ebele mpona ekufa ekolaka ebimisaka bapapier ebimisaka mabaya esalaka mosala ebele bapapier kaka omona bape ebimisa bapapier mabaya basalaka babato donc esalaka mosala ebele bato bosembo ntango baboti bambuma fo misala emona misala ebele yango moni le neuf d'esprit eza très important mwana nzambe oyo yambi yesu kristo lokola mokonzi fa kola nango mpo ebota bambuma bato babénéficie bambuma wana amen nzambe azwa lokumu machange mondimi esengeli akola soki mondimi akoli eza malamu mingi eza lipamboli mpona lingomba mpona famille mpona corps de Christ bato ebele bakobongo na nzela na yo alleluya misala mpe ekomonana eza teke moto azosala bakoforce te molimo santo moko témoigner alleluya kotémoigner alleluya eza kaka te na misala omoi na baeglise soki totali bato ya bosembo mingi baza te mpona nini balingi kokola na spirituel te balingi kolia liloba nzambe te tozofingisa nkolo yesu kristo mpo tolingi kokola te tozokende eglise omona nda kuto akenda kuto eglise yangu atika pakende kaka ekutu makambo boye ese mutu asambela asala mamango asambela papa asambela ese mosala nzambe makakaka te ozomona ke azokola te bambuma ezokola kati na ye te watikili yango place te fo tikili yango place ntango saint esprit akotika te fo tikili place abota bambuma mais so boye kotikili place ozobloke okola pe te eza lokola mwana alingi kolia te akokola ndenge aso alingi kaka miliki na miliki alingi kolia papa te alingi kolia potopoto te alingi kolia fufu te mais ozala machombe akokola bien te ndenge mo mpe mondimi na kati na yesu kristo ntango mondimi fo mitika molimo santo avanda na kati ami na yo abota bambuma obanda kokola sikoyo na nzela parole de dieu fo kolesa yango kolesa ami ntango nyonso tuna liloba nzambe koboya priere nzambe azwa lokumu nzambe abongi na nkembo na machanjoli tokumbisi nzambe papa topesi lokumu nzambe malamu nzambe na nguya mpona teme oyo opesi servante no mamintika olobi ke mondimi esengeli akola na nefu de l'esprit oyo ezali bambuma ya molimo esengeli oumela kati na motema yango na nzambe sunga biso nyonso tu biso tozala na kati na kokola te tokola nzambe sunga batata bamama bajeune garçon jeune fille so bayambi yesu kristo lokola mokonzi oyo bazali koumela kaka babebe spirituel tosunga biso nyonso nzambe kolisa biso sunga biso na ngwe molimo santo topambo tokumbisi yo merci nzambe azwa lokumu au nom de jésus christ de nazareth alleluya merci pena bandeko nyonso balandi biso awa liloba nzambe elobi ke mondimi ntango nyonso tuna bomoi na se papa ifa kolaka ya papa ntango nyonso tuna bomoi na se ntango nyonso kino yesu masi ya koya soki yesu nana ye te nanu apôtre paul alobi azokimba kaka mbango kokola kaka ntango nyonso tu oloba teke bato balobaka ke asi nakoli nasambeli bambula ebele nanga nazamu donki batikelaka susu liloba esika te saint esprit esika te kamba ye donki liloba nzambe ntango ifo kola ntango nyonso tu na kati na moi na se ntango nyonso tu vie chrétienne na kati na moi na se mondimi esengeli kokola merci tokutani mbala nsima na ngolo ya nzambe ciao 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 mwasi ya malonga